Bonjour et bonsoir, napesi peuple congolais mbote mingi na kombo ya Simasia. Bandeko tozali toujours kosolola pona makambo ya social pe économie. Juste pona kofungola bandeko ebele o ezali mémoire, il faut batu ba comprendre que eloko ozali kolinga place nini esengeli na yo okende pona kozwa yango to eloko nini yo kosala po eloko yo zo sepela na yango lelo emonisama pe yo po sepela. Bandeko social pe économie yango ezali vie ya moto. Vie ya moto ezalaka politique te. Vie ya moto ezali social pe économie. Po tango nzambe azali koyebisa moto asali Adam na Eva lobi ke na pesi yo mokili bokinde bosepela na yango. Elingo loba nini ko jouir na mokili, elingo loba ke kolia, kolata, kolala malamu, kozala ba conditions bien, moni kotambola, donc kotala onyoso donc nini nature ndenge nzamba kele. Donc vie ya mutu yango wana ezana eloko mususu te lokola eloko wana. Lelo biso na mboka tozali na problème moko ezali très sérieux, mais tozali ko mélanger yango eloko ebandi nde na lobaki na audio na salaki lobi ezali ke eloko wana ebandi kala na ba administration oyo eleki omoni mindele oyo ba kolonizaki biso ba Belge batikalaki kolakisa biso te ezala ba anglais ba koloniza bandeko mosusu na ba Afrique kuna balakisa bango yango te omoni parce que tokabwana bien te. Pona bango, il fallait que to sangana, to zala lisanga, biso na bango, ba mindele na batu mwindu, to sangana, to fanda loko l'Afrique du Sud esali. Mais, to boya ki yango juste ezalaki pona dominance. Omoni, bango bako zalaka toujours likolo, bango bako zalaka toujours ba position à likolo, bako diminuer biso parce que ezali habitude na yango, prévané toujours mon yango na bassin d'Afrique. Problème ezalaki wana. Bango pe sikoyo, bakangi secret wana. Prévané okoki kotanga oza docteur na économie bazali kolakisa yo te parce que na mboka munele net na Amérique na yebite système ya France to ya Londres ya Allemagne mais na Amérique tango ozali kotanga il faut okendaka pe pratique. Donc ozotanga ozali ko pratiquer en même temps, ozali kotanga ozali ko pratiquer en même temps. Omoni donc soki ozosala lokola maçonnerie to bâtiment il faut au assister à na ba misala donc na ba construction ba nini donc ozo sana na compagnie moko boye eza vérifiable au moins na ba poto système électronique ezali eza vraiment vérifiable le côté ezalite à partir wana bazo comprendre que moto yo azana expérience ya musala oyo na mboka politique ndenge batika yango ezali taillé na ndenge moko archaïque ezali ya kala. Les autres monde par exemple c'est un exemple moko typique. Vital Kamere bakangiye pourquoi? Vital Kamere bakangiye po a détourné mbongo donc ayibi mbongo na lingala. Ayibi mbongo oyo ezalaki po na kosala misala ya l'État banzela. Ye a profité a lobi kete ngai mutu na kosala yango. Lelo oyo na yo kaka lokola bandeko na biso nani ingénieur Musindondo oyo Félix ya mukuwa bongo na zo pesa mbote abwaka mingi ndeko na ye wana Musindondo ingénieur intelligent mais je crois que ba misala wana ingénieur wana ko sala yango donc misala wana bango bakoki ko sala yango. Mais pourquoi baboyi bazoboya kopesa bango? Parce que tango komi politicien yango place ozomona ke ba politicien baso komi na politique komi na mbonge belé voilà bango sikoyo bakomi kosala ke otenga na zalia wa pona peuple ngamu na kopesa peuple musala ngai mutu na kosala pona peuple na kobongisa peuple nzela na banini babiloko musala ndengwana or eza musala na bango te eza musala peuple mais azu musala na ye azui na musala ya peuple asangisi yango ekomi musala moko azui peuple atelemisi alobi ke yo zela ngai na kopesa yo or eza de contraire c'est ça la pauvreté tant bazoloba ke peuple yo zela ngai na kopesa yo elingi koloba ke
bazali ko boma bino bango bazali ko s'enrichir. Et donc okomona na bureau na bango ndenge bazalaka wana bazalaka na ba bureau oyo ezali orako bureau ya projet bata ba plan banal bango tout ndenge bazalaka ba ministère wana. Oh eza bongo te. Or que ça bon côté. Donc projet kotonga mboka ezali peuple. Lelo oyo na ba New York soko yo komona ba gratte-ciel eza wana ezalaka ya l'état eza ya batu. Ba building tout eza ya batu. Eza ya batu. L'état zana eloko moko wana te. L'état zo bénéficier ka mabele na ye na ba papa mabele na ye. Donc batu oyo bazali kolanda ba politicien. Bandeko oyo bazali kolanda ba politicien, que ça soit libanda ya mboka, to na kati ya mboka, na raison que ba politicien bango batu bakobongisa économie, pe social ya mboka, ndeko na ngai ezali erreur ti yesu akoya toko baye mboka wana, toko senga yango ke to teka yango to kabola bambongo biso nyonso. Donc, batu wana bako bandaka toujours ko s'enrichir parce que système wana ezali te pe ezalaka te. Et donc ezali wana ezali nini soki tozali ko bunda pona social pe économie. Donc totika kotindelaka batamboka bambongo po bango balia bango pe basalaka. Omoni ndenge pe biso tosalaka bakoto yo bango pe basalaka na vie soka ko benga yo na ndenge ke bozu solo la mikolo ebele ndeko na ngai. Il faut bango basenga indépendance économie bazala libre bango donc ba politicien batelemisa peuple congolais oyo surtout ya ta oyo ya régime Kabila oyo tomoni sikoyo régime Félix azui aza pas même na 2 ans to ko lobelango fuma mingité mais azali na risque ya makasi parce que peuple a pesi vraiment dernière chance souffle mingi na ngambo wana que na ye vraiment akosala akopesa biso misala na banani omoni mais bokonza mboka pe kaka comme bazana na système wana azali kondima yango ke boza la calme to kobenga batu bakoya ba kosala banini ezali erreur eza musala na ete musala oyo ya leta ezali ke fa kanga baniyibi nyonso wana bayibi bambongo ya leta babombi yango na libanda lelo tokoma komona ke ba investisseur baye batu nyonso bayaka na Congo wana soit disant ba investisseur bayaka kana na mbongo ya ba politicien ba congolais o bayiba bakina koboma na bamboka na bango esala ke loko moko te ole ba investir na mboka na bango na mboka na bango pona ko investir na kati ya mboka na yo il faut bozala ba pilier économique il faut bozala na ba masolo ya vrai vani na mboka mbongo na yo ekoti na kati ya ba masolo e bandi ko sala o bandi ko bénéficier yango moni. Mais siko eloko moko eza na mboka te bazo bambongo wana bakenda batia yango na bamboka bapa lokola bibembe bakundia ona sama bele etelema ndenge wana batu tu bakoma kokende kozwa omoni kodefa batu bazali kodefa omona te tokodefa mbongo na Chine tokodefa mbongo na Amérique badefa kasusu te parce que ba politicien congolais babimisa bambongo ebele bozo yoka yango pona kaka na projet ya peuple. Tango zoka ko bukanga lonzo ezali soki na combien de milliards na yebite soki bambongo ngo ndenge bino botanga kakuna na yebite o eza kuma bambongo ebele mais projet wana ezalaki pona nani ezalaki pona peuple mais pona nini bopesa ki yango peuple te bino bo bana kotuna peuple ke eloko oyo biso topesa ki bino ezali wapi bosali nini bokomi wapi avantage nini ezali voilà place au moni bamboka ya bamindele ezali développer. Bazo mona teke lelo oyo ndeko oyo na kombo ya Paul na ndeko na kombo ya André na kombo ya Marie na kombo ya Jeannette lelo soki akomi na mbonge bele ezali fierté ya mboka yango wana nde ekisala ke mboka ezala développer yango wana ekisala ke silisa chômage bango balingi yango bongo te bayebi te que il faut basongisa pouvoir wana na peuple de balingaka te mutu moka koma na mbongo koleka bango parce que mutu wana banda komona na makasi bango bakomona na te mieux mbongo wana bapesa yango na ba chinois bapesa yango na ba libanais ndenge omoni ba jamal ba juba mbongo bapesa yango na ba indien donc ezala bongo kemba na mboka bazwa prefane soko ke lelo na komi na Gombe batu bavanda kuna na Gombe c'est étranger na ba limité wana c'est étranger Congolais ko vanda wana te parce que ko futa ndako ba 3000 4000 $ par mois te. L'étranger bafanda kakuna
Ba bazo lia bien, bazo tambola bien, ce sont des étrangers. Parce que l'État appelle ça économie. Na maboko na bango bazali ko diriger. Bande konangai po marche ya makambo oyo etambola bien. Ezali ko senga ke l'État atika eloko wana kolobake nazali ko kene ko luka ko ba investisseur. Tango yozo kene ko luka ba investisseur, elingo lobake batu wana ba kopesa ba condition de travail. Ba condition de travail wana ekezala pona intérêt na yo na peuple na yo te. Ba condition de travail wana ekezala pona intérêt na bango na peuple na bango. Voilà. Donc yako yate kaso mandaku na mboka na yo avanda kakuna tani kazala na ndaku na mboka na yazalaka. Omoni yako ya a bénéficier azo babiloko aza nango besoin na mboka na yo abimisi yango akei a engagé 3 4 5 personnes esile mais bandeko na yo to peuple na yo bango oyo bakoya sikoyo kotia vraiment babiloko ke na engagé 1000 personnes 2000 personnes na musala na ngai na banini nde okomona sikoyo ke chômage esili développement mboka esili na banane somona biloko wana ezotambola ndenge nini biloko wana ezali kotambola il faut ba branche misatu ezangi na CNS na lobaka yango tango ba votaki déjà loi que ba classe ezali ofele hôpital fallait ozala ofele social pe il fallait ezala na ba oyo bazangi misala na oyo bazali ko souffrir to vande na poto awa lelo corona ezali biso tout osopani na social. Donc social azali ko futa yo, azali ko reconnaître yo, na sens que akata mbongo na ye ya yo ya tate pa na ya zokango. Il faut afuta ba yo tango yo keleli tango yo zangi. Et ça bongo parce que mutakele la kana ndenge vraiment une fois normal. Donc ata corona te oko ça l'appelle na musala ba longoni yo to za na raison moko malade. Omoni to raison moko ka boye mais au perdre musala na yo. Oko kende wapi. Faut tellement na balabala okumisa ka bakimbuta po bakabelo mbongo. Okoma mande non. Oko kende na place oyo es INSS azali pour INSS nde ayebi yo yende fazo charge na yo ya 2 3 mois 5 mois 6 mois pour yo o se rattraper mais siko yo kozongi sa système wande na lobaki na nini ya lobby ezali kosenga na batu oyo bazali na expérience oyo bayebi yango comment ça fonctionne. Toyebi biso na bino ke tozwaka ba assistance na poto mais fonctionnement ya eloko wana mundela la kisa yo te place ba passe ezali za wana bandeko to supporter ba politicien na biso na ba idée malamu bazana yango mais soki toza ko tia motema na biso ke bango bato bako créer musala pona yo ndeko na ngai to koyina bato nyosto bato malamu bako sala te mboke ke kufa bato bako souffrir batu bako souffrir omoni donc soko tuni na mokili bako yebisa yo ke mboka to pays batu batongaka ngo ezalaka peuple mutu akotia motemba sa te lelo tozomona bandalo wana bagombe balimete na lobaka yango ezali bandako ba Belge mais oyo kongola tongi tala bakinga sani bangamba bangaba babumbu bangiringiri basanga mamba donc banini nde oko comprendre sikoyo ke biloko peuple atongi. Mais ce qui peuple a sorti en anda pour yemoko. Pour la nini musala ko sala ngo yemoko. Bon tu na question na. Peuple asali ko tonganda pour yemoko za ko tongani. Donc il faut basala yango. Yango au monde par exemple que na ba pays aux structuré tant bazali ko kabola bazali ko teka siko mabele balobi kete partir mabele o il faut to teka yango to teka yango batonga mboka mususu parce que bato bakomi ebele eloko ni bazo sala bazo fungola nzela bazo fungola ba canal basali news to o wana l'état sali yango atie mai atie ba courant ba nini ba biloko sikoyo abadi ko teka mabele donc et ça la facilité que tango bato bakoti donc installation ezali facile nzela ezali déjà mais biso mabele ozomona ndenge bazo teka yango. Tant bazo tonga mboka bazo tonga na ba pilier économie. Ba tonga te sikoyo économie mboka kezala ndenge nini. Toza na économie te. Toza na mboka te eloko ya corona soki ekangama ki vraiment babike mokile kangami pona une année fermée et silite. Na mboka na biso na ba cannibale bakobima bato babanda koliana. Alors ndeko tozali awa pona ko s'entraider. Autre zalaki na yango nazalaki nango lelo eza wana
tolongola motema na biso ke ba politicien bakopesa biso musala eza impossible nga mutu na lobi yango politicien jamais omoni politicien atika pe eloko wana ya kolandaka ba investisseur na bamboka na bango parce que toza na chambre de commerce ceux qui baza intéressé baya na chambre de commerce ba appliquer ba pesa ba fil parce que kolanda ezopesa ba condition de travail eza lokola opesi pouvoir na bango bakomi ko dominer sur bino le voilà politicien so kolanda vidéo oyo yeba yango ke yote muto kopesa peuple musala yo sala musala no ya politicien soko za député bimisa ba loi ya bien pour na peuple pesa ba marcholo ya bien pour na peuple eta musamboka na bien umoni ba loi ya kitoko ba nini justice apesa miboko ya solo umoni donc ba renforcer police ba éduquer bango ba protéger peuple na ba bien na bango ndeto komona nzela on a zalaki na mpona lelo za wana ndeto kutani prochainement merci.